Congo Live Studio. Congo Live. Chers frères et sœurs dans les Seigneurs, je vous salue au nom de Jésus. Na pesi binombote partout vos amis, na bandako, na ba studio partout vos landanga, na pesi binombote na kombo na Yesu. Merci de se retrouver sous les lots dans une nouvelle émission na biso ma saison. Il y a solo to la bolanda ki ndenge to présenter émission, to ba émission o eza émission moko eza pour présent de partager la parole de Dieu et m'enseignement et tout et tout. Et yangwana lelo na première émission na biso to y na titre moko o eza très intéressant et ko répondre à ma question ba te belé. To zungo lobela qui est un chrétien. Dans l'émission na biso lelo to nito lobela o lo ko eza vraiment important, très intéressant. O batebele ba mitu na mitu chrétien o kuna ndeni asala maramba boye kuto chrétien tongi to répondre à question batebele chrétien aza nani, qui est un chrétien, mo Christ ou aza nani. Chrétien d'abord chrétien eza momo côté que ono yeso benga ki ba disciple c'est bon ba benga ba chrétien non, pour la première fois ba benga ba disciple chrétien eza en Antioche. Soto fungoli Bible na mukanda ya Actes des Apôtres verset 6 kuna toko fungola to fungoli makomi parce que toza na kati ya koyekola na tangi na kombo na Yesu. Ils passèrent toute année à travailler ensemble dans l'église et enseigner beaucoup de gens. C'est Antioche que pour la première fois les disciples de Jésus furent appelés chrétiens. C'est-à-dire tomoni pour la première fois et pas y combo chrétien et wuta. Combo chrétien, mot chrétien, engolaksa comme Christ. C'était à cause de l'acte où les disciples ont opposé. Misala basa ki na Antioche ya ko prêcher ya ko délivrer batu ko bikisa batu ba moni ba mamno mando sala lokola Christ. C'est alors que ba benga bango ba chrétien. Donc chrétien aza mutu oyo abutama ya sika. Aza mutu pour être chrétien il faut être né de nouveau. Chrétien aza mutu oyo ayamba Yesu Masia lokola mokonzi pe mobikisi. C'est-à-dire que ndenge Bible lobi na mukanda ya Romains chapitre 10 verset 9 à 10 et le biquet, si tu crois dans ton cœur le Seigneur Jésus et si tu confesses de ta bouche, tu seras sauvé. C'est-à-dire, tant au dimi Yesu Masia le quoi mon conseil mon bikisi, au lobin on dimi na motema na yo et puis au confesser na monoko na yo que Yesu ndenzambe à partir à wana ndo komi chrétien, ndo komi sauvé. C'est-à-dire que okondima ndenge nini o parvenir na kondima na Yesu ndenge nini pondima Yesu ezake oyoka kita msumatea peut-être okendaki na église peut-être okendaki na campagne moko boye muninga invitaki yo peut-être ozakolanda na télévision passer moi azoteya peut-être na ba façon belé parce que nous autres fungona na livre ya Actes des Apôtres verset chapitre 2 verset 41 kuna to mona tant Saint-Esprit kitaki. Ton Saint-Esprit qui t'a qui pas apôtre comment parler en langue bango nyonso to comment parler en langue bimina balabala et batu fula batu yaki belé batu bakomi koteya pire azoteya batu ton yoki babime eza nini siko yoki wi sepeli pire esi bango Yesu o bino bo crucifié ki o bo bomaki wana ye wana nda seki azana bo moy ye wana nde nzambe so bondimele bozwa lobiko batu yoki babime siko finalement to sala nini yango balobi ki non a pire esi bango babi alobi baptisez-vous au nom de Jésus. Donc ça veut dire que ce que yoki mateya place moko kenda ki l'église pas de comment va teya yo o komi convaincu que ah oui Yesu aza bien en tout cas na comprendre que yende bo mo ipe lobiko c'est alors que aux eu décision au bilan au pe sa vie na yo pas Yesu. Alors décision wana soki nanu au sala acte wana te quelque chose kenda en église quelque chose aura muté malamu pas musu ba muté malamu wana papa mon na quartier Yesu ka yoki ka église ou bien bazo manquer au moins la bibisi mbongo na pesi ou bien ça ni ba œuvre malamu je répète ba œuvre malamu et sauvera muté soko lingi oko kabandengo lingi
okoza mute malamu na façon surtout zaleli mais sans kondima Yesu Masiya lokwa mokonzi obikisi na yo ko confesser koloba ezo senga te kaka ozana mutu moboye non soki kaka à ta place aux alliés, ce que vous l'andangay, ondimi que non, oui, yes, nda kufa pona yo, yenda se kwa pona yo, encore, tant à kufa ki, yope, o kufa ki na edo. Ce qu'on ondimi misala, o ya sala wana, o lobi, o confé, ondimi que oui, depuis lelo, yes, Masiya, nandimi le quoi, mon conseil, mon biki sinanga, zwa vinanga, banda ko dirigenga, nga na lingi susute, nga mona mitambusa, yonde, o tambusangai, nandimi le quoi, mon conseil, mon biki si. C'est alors na décision oyozui okoko m'a sauvé na décision oyozui tant oyozui décision molimo santo sanini akoti na kati na yo molimo santo akota na kati na yo nde a commission mwana nzambe a commission mwana nzambe ozo nidi te oyoka ono oyoka mo malili moko boye obeyoka voix moko ezolo belo po ndima ke molimo santo akoti soki kaka osala confession ondima Yesu mokonzi lokwa mobikisi na motema na yo et puis olobango na munoko na yo ozana besoin te koyoka soki nini ndima que Yesu akoti na kati na yo molimo santo akomi kati na yo yo komi mwana nzambe non chrétien aza muto yo andima Yesu lokola mokonzi pe mobikisi et ye wana a confessa ye et puis a déclaré ngona munoko na ye c'est alors qu'il a comme sauvé a comme chrétien ko kende l'église et ko komiso chrétienté comme me la ta passer Bible et comme so chrétienté biso nyonso tout temps tozaki bana mike ba parents ba biso église ba biso tozaki ba famille ba catholique ba biso tozaki ba parents néo apostolique ba parents ba même biso na église mais soki tant tozaki na église tozaki na biso ka ko kende tout le monde a que tout bana nzambe parce que to kendaka non mais soko kendaka église nanu yomoko o confessa Yesu te ondima te na motema no po lobango te déclarate nanu koma sauvé te yangwana na lingaki vraiment bandeko to landa bien plan point oyo place aux alliés na niveau zaleli à vie soki nanu confessa bon nzambe ya Yesu Masiya te na munoko na yo nanu ndima ngote nanu confessa ngote c'est que za na sauvé te sali ezate Bible lobi na Romains 10 9 à 10 ezolo bana biso ke soki to ndimi Yesu Masiya to pe to lobi na minoko na biso to confesser ngo nde to komi sauvé alors so to tangi so to ke na Bible na mukanda ya Jean chapitre 1 verset 12 à 13 kuna Bible lobi ke na oyo nyoso andimeli apesi bango nguya ya okoma bana nzambe siko soki yo ondimi Yesu Masiya o confesser ah, c'est alors que komi mwana nzambe non bénéfice ali boso zui ya kondima Yesu Masiya ya okomi mwana nzambe na ngena tema place oyo na bita moi c'était batni so baka oh non bongo yekuna aza mwana nzambe aza mutandimela Yesu bana na nzambe tala nzambe asalaka alliance na Abraham yango ne continue et bani Abraham Isaac na les 12 tribus d'Israël yango wa binga ba nzamba ya Abraham nzamba Isaac pe ya Jacob et les 12 tribus d'Israël baye biso na yo to wuti na les 12 tribus d'Israël te biso na yo to wuti na monde na mokili Bible lobi tozala ki sans Dieu tozala ki privé des droits de cité en Israël ma cause à Yesu Masiya Bible lobi il est venu vers les siens wana Jean 1 wana 12 il est venu vers les siens l'ont abandonné. C'est alors il a dit à tous ceux qui ont crié à son nom, il a donné le pouvoir de devenir enfants de Dieu. Qui? Jésus. Muto ya ndimeli Yesu Masiya. Lokola mokonzi mobikisi nde wana azwi nguya azwi aki ya okoma mwana nzambe. Siko loko akomi mwana nzambe, bolamu nyonso to ya kokosala eza justifiable, eza reconnu pa nzambe. Mais soki nano ndima Yesu te, nano confessa bon nzambe na ete, ato sala ndenge nini, ato loba ndenge nini, eza nango en vain. Non, et le bénéfice ali loko ali boso, requirement ya li boso eza mutu andima nano Yesu Masiya et puis a confesser yango. Voilà.
na sur no tolandi très bien. En tout cas, ce qui moi question ezali moi il mo pour comprendre na place wana boko benganga numéro na ngeza na se boko kipe ko komela ngai na email na ngai eza Brenda Mianda @yahoo.fr et puis bo soit boko benganga na boko contacter nga na Facebook nanga Nana Ngalula boko ko benga numéro na biso ya bureau eza wana affiché bo bengi bo contacter Congo Live akoyebisa bino akopecha bino contact nanga ndenge nini nakoki ko répondre à ba question ba lokola émission za mingi multa eza mingi te donc ba question belé na ko répondre sur ligne te peut-être na ko couvrir ba point sauté mais on a lingina loba mingi eza essentiel ou ko sunga ba vie na biso toleki na deuxième point tolobeli ce na rappelé biso moi OK tolobeli te expliquer nini kozala mwana qui est chrétien aza muto abotami ya sika po botama ya sika sa ndenge nini ozonga liboma mate kondima Yesu mokisi mwasi aloka mokonzi mobikisi ndozi pouvoir ya koma mwana nzambe. Deuxième chose eloko nini so esalami na muto andimi Yesu kwa mokonzi mobikisi to wana toke na Bible na biso to fungoli ba Bible na biso na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17 eza ba verset moko clé o ya biso ba na nzambe et toko ko bosa na ngoto to ba ngo même si na mona par tête toko ko méditer ngo toko lo bango donc na 2 Corinthiens 5 17 lobi na Bible nanga na version Semer balobi ainsi celui qui est uni au Christ est une nouvelle créature. Ce qui était ancien a disparu, voici ce qui est nouveau est déjà là. Amen. Na ba version mususu ya lui second elobi celui qui est en Christ est une nouvelle créature. Toutes choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Non, ce qui n'est pas différent. Donc ngo laksaka ke mutoyo ayambi Yesu comme mokonzi mobikisi na molimo na ye na kati esprit na a comme une nouvelle créature abotami ya sika aza muto nanu azalate na esprit na ye aza muto azalate physiquement comme on a ka mutu normal o comme on azai peka na suka mikuse yango na pesa ka mikuse o comme on azaka pembe eza likamwa nzoto te Brambo nzambe bandiko bien aimé to comprendre ngo eza makambo molimo eza makambo kozwa ngo na ndinga bonzoto te yango na nzoto ko plaire na nzambe te eza makambo ya 5 sens te eza makambo molimo santo alors tango ka biblia na robondela ndeko osenga ka ouverture ya molimo santo parce que depuis yambi Yesu molimo santo akoti kat na yo alors quand molimo santo wana aza wana po asunga yo Bible lobi na Jean 14 verset 16 Saint-Esprit aza consolateur na yo aza oyo ako enseigner biso toutes choses alors akovanda kat na yo po na libela alors Saint-Esprit aza wana po asunga yo o comprendre makambo tozoloba donc tango oyambi Yesu okomi mutu ya sika ata soki kalazaka moyibi ata soki kalazaka ndoki ata soki kalazaki nani na esprit na lokola ndimi Yesu asali sincère décision aza sus o wanate wone kobi masona kala bien aimé kolinga te mutoyo abetela ko masola ko bien ndendo mandoko yiba kala o ndendo mala sa te loba frère ngala bona mais ame newman na kobi muto asika wana eza songate wana ezo partenir na passé. Non, ça dit que lokola Yesu akufaki tango ndimi Yesu yopo kufina ye et o sekwi ndenge ya sekwa yopo sekwi na ye donc tango bo kufi obotami ya sika obotami lokola bebe za kwa ndeto lona kati ozwi lisango loni o amabia mbumano lona kiana epoli ale botami ya sika. C'est ça la nouvelle naissance. Donc tant on dit mais Yesu comme muto asika makambo kala nyoso to est passé so zaketa na ba malédiction en famille oh no baloba ka biloko oh na famille na kutu bakanga ba na singa oh bakufa na âge à 30 ans oh ba nku bakoma na 50 ans te oh ba ba bomaka te oh na anglais ba bengi ba caisse eza soutel konayo Bible lobi na mukanda Romains chapitre 8 verset 1 et donc le baké il n'y a donc aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Condamnation ezakasu tepa muto ayamba Yesu. Muto ayambi Yesu a commis libre.
La Bible dit, si le Fils vous a franchi, vous serez réellement libre. Moutako rendre you libre. Et ça te plaît pas, maman mobona sa nzungu moroboye. Oh non, balé qui sabino na sa makolo mutu moroboye. Ba ke sur la bino mai moko boye. No. Ce qu'on dit, yes, le corps me conseille mon bic ici. Au commis libre. Au commis libre. Aux free from any case. Au commis free from any case. Aux libre. Na oh maloba moko botanta lobaka na yo et koki ko sala susu te na vie na yo parce que on dit mais yes le quoi mon conseil mon bikisi Bible lobby toutes choses sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Non okomi mutwa sika voilà. Et donc msuna nga ki na signifier ça que okomi mutwa sika makambo tozo lobela ezo toucher nzoto te et toucher esprit parce que Bible lobi na biso que en réalité dans l'homme c'est l'esprit sikoyo na kati esprit na oso déjà délivré ba kes ni surtout ba lobaka na nzoto ki na ko simba na esprit na yo sikoyo tango okomi délivré na esprit na yo âme na yo parce que dans mutu ezana esprit âme et corps. Donc, trois wana. Esprit est délivré, changé. Moli mo santa koti kuna nzamba posséder ango. Sikoyo âme na yo et pas iba émotion na vandi et pas iba kanisi vandi et pas imotema no vandi. Âme est na conscience na muta masumo. Na sakaboyi. Âme na yo na makano moyibi, âme na yo na mamalokuta. Âme na yo nzamba sala nini a pardonner yango. Makambu nyonso salaka kala masumu nyonso salaka bando botama o yebaka na onono Yesu te masumu wana nyonso pardonné nati siko kendo kufa Bible lobi tous les péchés sont pardonnés. Alors nangi to tanga avec chrétien parce que ils a point moko très capital to fungola avec chrétien na so na livre ya Colossiens. Je lis au nom de Jésus. Et vous qui étiez morts à cause de vos fautes, parce que vous étiez des incirconcis, des païens, Dieu vous a donné la vie avec les Christ. Il nous a pardonné toutes nos fautes. Amen. Dadi, babi, toutes nos fautes. Donc, la lingala, ba faute nyonso. C'est-à-dire, ils ont faute mon côté o etikali na nzoto no. Ma béni soto yo sala na oyo ko sala. Nzamba pardonner vie na yo mobimba. Donc, au komi pardonner âme na yo, eza pardonner. Oza susu, donc oza na yo bébé asika. Mon de bébé botama, bébé yebi kutata so bo betaye. Voilà pourquoi nous avons protégé à Banamiki. Nous avons mon amour qui a yebi goûté sur aux olives saïlo comme abe, tous olives saïlo comme l'amour a yebi na été. Donc yo mutoza na ina vie na maboko no memi na maboko no bébé wana, soko ko boma ezo départ na kana yo. Soko ko tike na vie ezo départ na kana yo. Moi na aza innocent. Ya nyonso. Non ça dit que yo petango botami asika komi moi oyambi yeso komi moi na nzambe o botami lokola bébé spirituellement oza bébé oza na masumu lisu te masumu eza sute masumu no nyonso tout eza pardonné. Donc continuer la verset 14 car voilà nani car il a annulé qui Jésus-Christ par la croix. Il a annulé l'acte qui établissait nos manquements à l'égard des commandements. Oui, il a effacé les clouants sur la croix. Là, il a désarmé toute autorité, tout pouvoir, les donnant publiquement en spectacle quand il les a traînés dans son cortège triomphal après sa victoire à la croix. Amen. C'est-à-dire après la victoire, parce que croix ezalaki bitumba. Croix ezalaki morceau moko dire Yesu ami kei lokola mbeka ami pesi lokola agneau. Souvenez-vous dans les temps anciens ceux qui na temps période de loi ceux qui muto sali mabefa mema meme mema nyama po ba azwa pardon akena nyama wana bakati yango makila po yazwa pardon na lisumo ya salaki.
Bible lobi malgré bantaba na ba même on va pesa nzamba sepela na ina ngote. Bien que ça qui selon la loi, mais Bible lobi na mkanda hébreu ki nzamba sepela na ngote. Yangwana Yesu aye. Yangwana Yesu aye na nzoto ne loko ake pesa ngombeka wapi ne kulusu. Apesi nzoto na ye loko ambeka. Donc aye eza nyam nzoto anyama te mais nzoto ya Yesu. Aye nango lokola mbeka ami kabine kulusu. Azui puis jugement ya croix Bible lobi malédiction zaki muto aza pandi na bo aza maudit. Parce que Yesu a mis kena na bois donc aza malédiction. Lui qui n'avait aucune faute, lui qui n'avait rien fait du mal. Mais azui pasi châtiment wana eza yangana yo souffrance wana eza ki yangana ngana onde to sala mabe Yesu ko azui ngo apportant na ye na ikulusu apportant na croix elle est ngo akufi na ikulusu c'est que amemba po na biso nyoso asekwi nzamba ndimi sacrifice na ye asekwi ale siko asekwi victorieux ale victoire wana agardons kata ya pesingana yo. Si ko yondengo bisono totambo ma Bible lobi a effacé acte par laquelle nous condamner. Non ma beno surtout yo salaka kala bazako condamner nango Yesu a effacé donc azu nyongono ya futeli yo tikali na sans péché. O tikali na sans péché atiki yo libre. Non ça dire que ko yamba Yesu bien aimé ezana bénéfice moko ya ko sakanate. Ya ko sakanate. Okoza atamso kenayo bizo sa nini banande kolanga pesa vina na Yesu. Bénéfice ko yamba Yesu za malamu mingi. Atoku filelo lo les a garanti. Mais bien aimé yokana yose lo moko so raté lola, li fait le ko raté ngote. So raté lola, li fait le ko raté ngote. Pesa vina na Yesu. Yesu abi a forcé mutute a temili bo sa porte azo beta. A beta yani malobo no te ayo. De Yesu beta motema no. Azo beta na ikuke motema na yo. Soko fungoli au kota, au dîner, au vanda na yo. Mais eza bénéfice munene ko yamba Yesu. Tango yambi Yesu, na ba malédiction nyoso tout Bible lobi a effacé ngo nyoso. A triompha. Tango azo gagner, tango ne kulusu tango Yesu au tumbama. Azo mi pesa mbeka, ezaki publiquement spectacle monde entier ba monaki yango. C'était pas en cachette, il y a mon ezaki public. A gagnant publiquement. A côté na kunda pendant 3 jours. Bible lobi il a ramené les captifs avec lui. Bato no so bakufa ka avant Yesu. Ba sa batino sto bazaki basala nzambe bakufa ka avant Jésus a ramené bango, a mema bango na 3e ciel. Bien-aimé, ezana bénéfice munene na yo pesa Yesu ko yamba Yesu. Moyena fungola ba point belé lelo ezate meni alibia makasi akoyeba ke tango yambi Yesu okomi moto asika masumu na yo elimbisami. Muta betela ko suma sote ya oyebita to manda sa ke oyebita to kotaka la pale na to buka ka boy. Loba na ina linga masolo wana te. Ko betela nga suma solo te nga mto ka nga mto sika. I'm born again. I'm a new man. Non ba sola kala bossa nango. Constate vie na yosko pa Yesu. Longola conscience wana boye na boye. Zwa siko conscience ya bonzambe loba ke Yesu azananga. Oza besoin te omona na misu bi balé. Bible lobi esengo na ba o ba mdimisa ke ba mona. Donc oza na besoin te oyo kasuki ndingini te ndima ke Yesu azakati na yo à travers molimo santo azawana. Amen. Alors, qui na 3e point, to lobi to parler que to yambi Yesu to komi batasika yami bale to limbisami masuma biso nyonso et limbisami to komi délivre to komi libre. Sikoyo oyo asali ke okoma libre. O asali ko koma nzambe, c'est parce que ozo ki décision et tant ozo ki décision molimo santo akota ki kati na yo. Molimo santo akoti kati na yo, aza kati na yo. Pona libela. Siko molimo santo wana aobimate.
molimo santo ko bima na mfi ya mwana nzambe suki alobi ngai na vi na nga na lingi na nga su Yesu te. Wana molimo santo akena. Parce que muto koti molimo santo parce que ozwaki décision ya koyamba Yesu. Molimo santo aye katino aye na kombo a Yesu. Aye po yondimaki Yesu. Soko lobi lelo na lingi su Yesu te, molimo santo pasa nini akei na ye. Sali eza choix, eza optionnel, eza na makasti. Donc bien aimé, ozana intérêt ya koyamba Yesu. Yesu akoya lelo to lobi, on ne sait pas. So Yesu aye lelo te, liwa so ye lelo, pona yo suka ngwana. Pona yo suka ngwana. Alors ozana intérêt ya koyamba Yesu. Pe ko pe sa vie na pa Yesu. Et ça très très important. Amen. Bénéfice mususu ni tozwi. Okomi na nature ya Nzambe. So okomi na nature ya Nzambe. Nature ya Nzambe za nini? Bolingo. Yangwana Yesu ton bayelie moi ozaki attrapé na adultère. Bayelie baebisie bon Moïse na loi balobi ba telle femme faut ba lapider bango. Siko yo lobi na biso nini? Yesu atali bango. Azo komanai. Première alliance. Atemi atali aisi bango. Oyo kat na bino nanu asali sumte abambali bangali boso. Azungi ne sokoma. C'est qui la deuxième alliance o Isaïe moko. C'est-à-dire que tant atemi atali bas batonyo surtout bakenda bi femme mutu mota condamné yo ngape non plus na condamné te bien même ministère otozui. Ministère otozui yeso to yambi. Yeso to yambi aye na ministère te ya ko condamna ka bato. Donc mutu ko porter sous jugement de condamnation li na yo. Parce que Yesu yé mutu ko condamné moi si wana attrapé na adultère. Nzambe ne Yesu mutu ko condamné, malobi nga non plus na condamné te me va ne pêche plus. Il ne condamne pas, mais il t'a donné le pouvoir de ne plus pécher. Pécher, et ça, c'est un pouvoir qui na yote. Yon dozo diriger vie na yo, parce que mon lit, mon sang, tout kat na yo, a sa capacité pour na yo. Roko mali boso kuno babilo likambo fo sala, mais au destin pour ça la sauter. Pourquoi? Parce que mon lit, mon sang, tout a sa kat na yo. Amen. Congo Live Studio. Congo Live.